Merci mingi papa Roger mpo na kozongisela ngai lisusu maloba. Tozali ntango nyonso kutu kobenda matoi ya ba Congolais et surtout ba Congolais oyo bazali kuna na Londres. Bandeko, bokeba na kobebisa ba mbongo na bino pamba pamba na makambo oyo ya bozoba, osomba carte, osala boye. Bandeko, bazali kobenda bino mbongo na système moko mpo ete baye komona ete moyen bakosa bino lisusu na ba makambo oyo mosusu mosusu eza te. Batikali kaka na moyen ya kokosa bino na ndenge ete ya kotekisela bino ba carte mpe ya kosignese bino ba petition. Banzela ba petition wana mpe ekendeke eyebanaka te bandeko. Mingi ba Congolais mingi bazali ya na poto jusqu'à présent bazali koyeba te ke signature oyo kaka bapesaka yango pamba pamba te na moto awa na poto bandeko, parce que kaka signature oyo ekoki kolukela yo makambo mpe na vie na yo obebi. Yango namonaka ete ata soki bato bazali kobeta likambo ya shekula, eloko ya liboso balingaka nanu baimite signature ya moto oyo bayibi ye shekula. Yo kokende kosinye kaka ngulungulu bandeko. Eloko ezokamwisa biso mpe bakongole, ignorance ya kosakana te bandeko. Tango basinye se bino ba papier, balobi ete ya mikanda oyo tosinye yango mpo tokende kokotisa na CPI ou bien mpo tokende kopesa premier ministre ya Angleterre. Me bandeko, tango bapesi bino date, botunaka mpe bon mikanda wana bokendeki kokotisa, il faut koyeba. Me bino bosinyaka kaka ngulungulu, ba papier yango mpe nzela elekelaka eyebani te. Me bandeko, boyebi ndenge na signature bato wana bakoki mpe kosala likambo moko boye, lobi lobi bazwi problème, bakomi koya kokangakanga bino lokola bataba. Mpo nini osinyaki kaka? Mpo na poto awa likambo ya signature elelisa bato ebele bandeko. Surtout ndenge bomonaka na poto awa, bato bayaka komona ata mosusu moto moko aya asonele yo na porte ngingo, aya bandi koyebisa, ah, ndeko, ofutaka courant na yo combien? Wana yo oyebisi ye, ofutaka cher, tala ndenge biso tobimisi contrat moko ya sika, courant tokobanda kofuta yango, soki osinye contrat na biso, courant okobanda kofuta yango boye boye na se boye. Yo mpe soki oyoki bongo ngulungulu, okamati papier wana osinye. Premier mois okomona batindeli yo mwa facture moko bolobi, bato bien. Deuxième mois bandeko baye kolandisela yango ndenge balobaka ete kibota. Ye moko otali facture oleli, okomi kolukaka bato sikoyo de gauche à droite mpo basala intervention. Mais retard, osi osiniaki. Bato mobimba bazali kosigne se bino ba papier oyo bosigne awa mpo ete tokokende kopesa yango na tribunal. Bandeko, biso totombolaka mongongo awa na likambo oyo mama oyo maître Lando alingaki asala. Ezala zala oyo alingaki asala na bakongole, alobi ete ah non, procureur alobi na ete bakongole basigne ba pétition mpo ete akende kokotisa. Bapesa bino meme na date bandeko. Nzela ba pétition wana esika ekenda eyebana te. Pe date yango elekela bino kaka boye. Toyebisa bino boye, botelema, botuna ba pétition wana eke bandeko. Bino boyebi valeur ya signature te ba Congolais. Bovandi na poto mais mingi baza ko rêver. Oyebi te ke na signature na yo okoki pe kongindisa moto kaka na poto. Signature na yo wana okoki kongindisa moto po ete soki bazalaki na contrat moko oyo ebandaki kosenga ete ba Congolais ba signer ba pétition, esika oyo bango bakendeki kokotisa yango, soki ezali ba makambo moko na ndenge ete ba aider likambo, balobi bon na Congolais moko na signature moko ezali ntango mosusu na 20 euros. Bon, bino soki bosignaki 600 personnes, boyebi ka kozwa combien? Soki bosignaki par exemple 1000 ou bien 2000 ou bien 5000 personnes, boyebi ke bakozwa combien? Toza koyebisa bino ntango nyonso ete ba Congolais ebele oyo basalisi ba parti politique awa na poto, mingi baza konginda modèle wana, mais mingi mpe baza kocomprendre te. Okokende kosigne kaka ngulungulu boye, mais ozoyeba te ke ndenge ozali kosigne wana ozali nde kongindisa moto sans ke omiyeba. Ba Congolais tozali koyebisa bino, il faut kokeba, il faut kokeba. Bozwaka pe courage ya koloba meme na ekanga wana. Yango yo ekanga. Émission yango mokolo nyonso tu avant kaka osalela biso émission, oleka liboso ya caméra po oloba. Il faut kaka mbongo. Po Mpo opesa bacongolais basango, il faut kaka mbongo. Il faut bolobaka, bandeko, bokufaka na soni te. Soni nde yango nde ezali koboma biso bacongolais. Bandeko, awa ko okoki mpe kopesa bato information na yo à partir kaka ya internet. Soki bato bamesana kolanda yo, bakobanda nango kolanda kaka yo. Mais soki ekomi ete a bopesa mbongo mpo tosala boye, bandeko, bozali kongindisa bato wana pamba, pour rien. Yango wana ozomona na baémission na bango, ntango baza koya, balati baveste ya kitoko na bamontre, baza koprésenter yango même boye mpona kotalisa na bato ke bango nde balati biloko ya cher. Or kaka bambongo bozopesa bango, yango nde bakokende kosombasomba biloko, n'importe quoi. Bozala mayele, bozala mayele, bacongolais. Tala ndenge bauti kozongisa six Congolais wana na Angleterre. Bacongolais milelo, alors ke bango mpe bakotaki na makambo ya bacombattant. Ntango batiaki bango na avion, bazongisi bango, bacombattant bazalaki wapi? E mpo na koyebisa bino ete, bandeko, bokeba, bokeba, bokeba na makambo ya koloba ete ngai na ndeko ngunda na yo. Ezali kaka mokolo oyo oyaki, maloba oyo oyaki olobaka mbala ya liboso, yango nde moto ezalaka force na yo. Ndeko, kokanisa te ke maloba oyo olobaki mbala liboso ko ke soki oyo kokutana na bakombata, ndeko, bakisa oyo, bakisa oyo wana nyonso to ezalaka nango kaka ndenge balobaka ete ezali nango kaka ba biloko moko oyo ba accessoire. Mais oyo ya makasi oyo batalaka na likambo ya ngunda, maloba oyo ye moko olobaki mokolo ya liboso. Yango namonaka soki ntango mosusu ozwi avocat, avocat akobanda kose défendre mpona koloba ete amoni mokolo wana ntango mosusu alobaki boye po ete azalaki traumatisé boye boye. Avocat aza kosala neti abongisa. Mais bandeko, botika kopesaka bato bambongo pambapamba. Po te ezali mboka ya pasi, tozali kozwa mbongo na pasi. Kanisa libota na yo. Tolobaka yango ntango nyonso, libota na yo kuna na Kongo, ntango nyonso babwakelaka yo mabolongo na se, kobondela mpo na yo, koloba ete Nzambe esalisa mwana na biso boye bolobilobi mpo ete osunga bango. Mais yo oli osunga libota na yo, okomi nde kopesaka baekanga bambongo banini. Ekanga mpe akoyela bino liboso ya kamera mpo ayebisaka bino babêtises, bamakambo ya lokuta. O bato wana bacollabo, o tokobeta bato wana, o boye, kofingafinga kaka bato wana. Nde bolobi ete non, bato oyo nde ya kosoutenir, alors que tata na yo na mama na yo ntango mosusu bazali kosouffrir na Congo. Olie ozwa ata 10 livre wana, otindela bango, ntango mosusu ekosunga bango. Non, boza kopréférer kopesa yango na moyibi oyo ekanga. Bomoni, bozala mayele, bozala mayele. Toyebisi bino kaka ete mpo boyeba ete bacongolais oyo bazongisi na Congo bazali koregretter mingi pourquoi bapesaki confiance na bango na bato oyo babengi bacombattant. Mpe bazali koyebisa ete il faut to avertir na bacongolais oyo batikali na Angleterre, bato wana mikanda na bango ezali na influence moko te, mpo ete ntango bakangaki bango, bazalaki na bapapier même ya bacombattant, mais eloko moko esauver bango ezali te. Bango sikoyo, ndenge tozali koloba bo, bazali na Congo kuna na mavula, bazali kolia biloko na bango oyo ya Afrique, makambo oyo ya bamaki, oyo ya ba pomme de terre. Bakomi korêver yango kaka na bandoto, mpo ete kuna mpe mpo ozwa yango ezali mpe mwa pasi. Biloko yango ezali na yango, mais sikoyo il faut ozala na mbongo mpo ozwa yango. Yango ete tozali koyebisa bino, bandeko ba bolingo, boyeba yango ete makambo nyonso tu oyo bacombattant oyo bazali koloba ezali na yango makambo pamba, mpo ete même bapapier na bango ezali kaka bapapier ya nsima ndako oyo bazali kosalisa. Na minute oyo, bandeko congolais bazali kolela mai na miso. Bandeko bakomi korêver kaka pomme de terre na mosika, bakomi korêver kaka ba biloko ya kitoko kitoko na mosika, bakomi korêver miliki ya lourd, ti ya lourd, ya miliki mpenza ya makasi wana kaka na mosika, mpo ete soki bazongisi yo na Kongo, bozali na mbongo te. Oyebi ndenge esalaka. Donc yango wana eloko ezali kosenga bandeko oyo nde basali bakomeli biso mpe balobi to avertir na bakongole oyo batikali, bakeba na likambo oyo ya kosombaka bacarte banini, mpo ete ezali na yango na influence moko te. Bandeko ba bolingo, oyo tozalaki na yango yango wana. Nabanzi ete bozala kaka bisika bozali. Oyo ezalaki nde basango oyo topesi bino mpo na koyebisa bino ndenge nini bacombattant oyo, ntango babetaka ntango liboso ya kamera mpo na koloba ete bosomba bacarte na biso boyeboye. Lelo toyei kotalisa bino ete bakarte wana nyonso tu ezalaka na liboso ya bapolisier mpo ete bauti kotindika to kotya kwenda kozwalisa bato lipapu motoba mobimba na kati ya Kongo, mwana mwasi moko mpe na mibali mitano, na ntango oyo bazali na mpasi mpe na mawa mpo ete balandaki nzela ya bakombata, me lelo oyo bazali na kati na milelo na milelo. Bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino bamasolo oyo tobombeli bino. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango, ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo.